Nzamba likola bimisa moyi pona batina mabepi pona batina malamu. Ano ki sambula pona mutu nyoso. Butu ekoma ekoma pona tout le monde. Tamo etana pona mutu nyoso akabola te. Ke o nzamo santu azwa moyi na emo ko azamo tamasumu azwa moyi na emo ko. Yana salioni yebisanga. Ngai nana nyono, tu me reproches de quelque chose, vas-y. Chez le nom Azui, et ça me tape singa. Yo pe fou comme ça me nzamba na pesa. Ngata na kabola ba bénédiction. C'est Dieu qui donne. Et si ka o batu basanga na po basa mutu mabe, et ça na kana mutu moko nzamba touche a motema nai, a olinga te mtara.